Bambote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali. JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonsoir la famille, bonsoir tout le monde, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Voilà, Bibila oui, c'est une chanson de Mike Kalambay. Ok, donc, nayebi yango te, bon, peut-être nayebi titre te, mais to yango, pas de problème. Bonsoir la famille, bonsoir, esengo mingi ya kokutana ndenge tomesana kokutana na bino vraiment. Esalaka biso bien tant toyaka, tosangani, tokutani, esalaka vraiment très bien, très bien, très bien, parce que toyaka kolekisa heure inutilement te, toyaka koloba makambo oyo ezalaka très important. Nzambe ayebi pourquoi fallait tozala na famille À vous la parole. Famille À vous la parole na biso, tozokende yango. Généreuse Love, bonsoir, bonsoir. Bibi Hollandaise, bonsoir. À Cédric, bonsoir. À Divine Kachoshi, voilà. Dimanche fallait tomonana nde tomesana komonana dimanche, mardi, dimanche, mais dimanche nabaki vraiment bomeka kolimbisanga mwa moke. Peut-être badimanche mosusu ebanda ozala vraiment mwa mpasi moke, mpo toza na misala oyo tosalaka, esengaka peut-être dimanche mpe tosala. Alors ezopermettre te mpena ya mosusu, badimanche mosusu ezopermettre te tokutana. Na expliquaki bino déjà, j'espère que bozocomprendre nga, mais toza toujours wana kaka fidèle. Soki mardi ekoki ata torater dimanche, Nzambe abateli biso, mardi toye lisusu, tokutani lisusu na famille na biso À vous la parole. À vous la parole na biso, Nzambe azosala biso grâce, Nzambe azosala biso ngolu, tozokoba nango moke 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 moke. Tolobaki une année bientôt, hein? Donc une année ezokoka bientôt ya émission na biso À vous la parole. À vous la parole wana oyo eza ya biso nyonso. Ntango tosanganaka boye, tozoyebana oyo Media Medina, oyo Soleil, oyo Nade Elonga, oyo Idem, oyo Nadia Rebeka, oyo mama Miriam Mwamba, en tout cas ya putu toyebanaka biso nyonso tu na bapapa na biso elongo bakotaka. Alors tolobaki À vous la parole na biso, soki Nzambe asali biso grâce, il faut tofêter un an nango. Donc une année nango ezoya, si tout va bien, tokofêter yango. Alors tokofêter yango nanga na bino ensemble. Donc na makasi na bino, na makasi na nga, na makasi ntango Nzambe akotia loboko na ye, tokofêter ensemble. Namonaki déjà bandeko mosusu bakokotela nga inbox, c'est déjà gentil de votre part, mpona kotuna ke mama Soleil, sikoyo programme yango eza ndenge nini, eza ndenge nini, eza date nini? Nanu totie date te, na totie date, tokotia date biso tout ensemble, parce que eza émission na nga te, eza émission ya biso nyonso. Donc nga moko te na kozwa décision, tokozwa décision biso nyonso. À vous la parole na biso, tobanda yango le 20 décembre 2017, le 20 décembre 2017. Alors oyo ezolakisaka le 20 décembre awa ezokokisa un an. Alors tozwa décision nga moko te, biso tout. Voilà, Denis Lopala bi tokofêter wapi? Voilà, effectivement, yango wana Denis Lopala, tokozwa décision biso nyonso, toyeba tokosala ndenge nini. Voilà, Guy Bomia, bonsoir, bonsoir Guy Bomia. Mama Soleil alobi nini? Ndoi tozwi ndeko mosusu ko Kongo Sukali. Ah bon, kombo ne Kongo Sukali, toyamba ye. Voilà, ndeko na biso Kongo Sukali, toyambi yo na motema moko. Voilà, boyei malamu na kati ya famille À vous la parole. Bandeko ya famille À vous la parole, mama Soleil alobi ndeko mosusu aye na nkombo ya Kongo Sukali, toyamba ye, toyamba ye. Oyo a se sentir que aza pe na place na ye. Donc voilà. Nadia Elonga abi oui, le 20 décembre 2017. Maman Générose abi ekoyinda. Voilà, yango sikoyo tokosolola yango boye te. Oui, Guy Bomia, namoni yo, nasepeli. Tokosolola yango ndenge nini? Il faut tosala stratégie, tosolola inbox oyo nyonso, parce que famille à vous la parole eza, tozalaka place moko te, toza na mboka moko te, mais biso tout toza na Europe, c'est déjà bon. Peut-être bato États-Unis nde nayebi te ya bango soki ekozala ndenge nini wana ekomi, peut-être, je sais pas, mais na kati Europe awa toza na biso na facilité ya koyeba. Alors faut tokɔta na inbox. Oyo bamoni ke baza d'accord na idée yango, tokoti inbox ndenge bandeko mosusu bakokotelanga inbox. Alors tokozwa idée ensemble, po toza tellement ebele, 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 ebele. Bato mosusu bakotaka kaka lelo, akoti, ayoki. Alors oyo tout baza intéressé, bakoti na inbox, toyeba tokosala ndenge nini. À partir ya wana nde tokobandi sikoyo koconfirme date, tokomi confirme place oyo ekosalaki tokutana mpe tosepela ensemble. Voilà, tomonanaka kaka na mosika, tomona nani jour yango tosepela, tomona ta Sele Timba. Bonsoir. Voilà, oyo ekosala biso vraiment bien, bien, bien. Tokutani, toyambani, ekosala biso bien makasi. Nzambe azwa lokumu. Voilà, wana ezalaki mwa moke. Lelo tozoswa na sujet na biso, tobandi vraiment retard makasi. Mama po tozala prête, parce que namoni okomi quitté déjà na place. Tozosola sujet na biso ya lelo ezalaki nini? Sujet na biso ya lelo ezalaki kaka tolingi toyeba est ce que mwasi na mobali, parce que biso tokendaka mingi kaka kote kuna, et puis tosangisaka basujet mosusu, mais boyebi ke tokendaka, tobetaka mingi se te kote oyo etali bafoyer na biso. Sujet na biso lelo eza ndenge nini? Est ce que mwasi na mobali, il faut basalela code moko ya Facebook, ou bien basalela code moko ya réseaux sociaux, ou code moko ya telefone na bango? Est ce que mwasi faut ayeba code ya telefone ya mobali na ye, et puis mobali mpe faut ayeba code ya telefone ya mwasi na ye? Est ce que eza obligatoire? Voilà, sujet na biso eza yango wana. Soki oui, pourquoi? Soki mpe non, pourquoi? Donc faut ezala na baraison nango na kati, faut bopesa biso baraison nango, toyeba mwasi oyo. Et puis toyeba, avant bazala na code wana, est ce que faut bazala marié officiellement? Donc toyeba wana nyonso tout. Sujet na biso yango wana lelo, yango tolingi tomeka kosola yango mwa moke, parce que biso nyonso toyebi ke tokozala na bamibali na bandako, na basi et tout ça, mais omona mobali aza na code na ye, mwasi mpe aza na code na ye. Code ya mobali ndenge akokota, mwasi ayebi te. Code ya mwasi mpe ntango akotaka, mobali mpe ayebi te. Yango tolingi toyeba lelo: est ce que eza important kozala na code ya mobali na yo be code ya mwasi na yo? Si c'est oui, pourquoi? Si c'est non, pourquoi? Voilà. Ah, namoni Sephora, mama Sephora alobi oui, basalelaka moko, c'est mieux. Basalelaka moko, c'est mieux, mais mama Sephora, na raison nini? Pourquoi il faut basalela moko? Problème na biso eza yango wana. Tosalela moko, ok, c'est bon, mais pourquoi il faut tosalela code moko? Donc voilà, lelo sujet na biso ezalaki bongo. Eza nango vraiment simple, simple, simple. Eza babiloko moko boye oyo bato batiaka mpenza ka te. Yango biso tobaki, biso topréféraka na vous la parole toke elukaka biloko moko oyo bato batiaka ka mingi te. Oye nango babiloko mosusu oyo tonégligeaka ya mike mike mike, toyaka nango na vous la parole. Alors ezopesa biso mwa makanisi, mwa baidée. Ah oui, c'est vrai mpe tout ça bona boye. Voilà, numéro na biso ezali 0032 465 23 34 24, 0032 465 23 34 24. Voilà, wana mpona bato nyonso tu oyo même oza libanda, internet eza nango ezosala, WhatsApp na biso ezosala. Soki olingi obenga biso na WhatsApp, obengi biso. Soki olingi obenga biso na normal, ezo voilà, telefone ezosala. Soki ozalaka na Belgique, olingi obenga biso na normal na Lika Mobile, eza Lika Mobile. Obengi biso. Soki olingi obenga biso na WhatsApp, obengi biso na WhatsApp. Voilà. Soki olingi obenga biso na, olingi okota mpe na video, en tout cas okoti, porte eza polele. Tomeka nanu koyoka. Voilà, tozoyamba mbala moko mama na biso, mama Babi. Allo, bonsoir mama Babi. Bonsoir, Maman Solange Diata. Nayebi te soki oyokanga bien. Très bien, très très bien mama, tozoyoka yo très bien. Boni yo? Oui, ça va, ça va, ça va, mwa moke moke, ça va. Yo moko epi ba voyage, ba grippe esalinga mpe mikolo moyen te. Donc yango amoni edérangeaki ngai. Puis à cause vraiment ya ba voyage nde mingi, nde yango wana naza kozala vraiment mingi na vous la parole te, emankai nga makasi. Ah, ça c'est bien. En tout cas tosepeli koyoka yo. Donc toyebi ke comme obengi boye, en tout cas santé ekomi bien. Vous la parole, mbote ebele, je vous aime beaucoup. Voilà, merci mama Babi. Mama Babi, nasi oyoki sujet na biso ndenge ezali. À vous la parole, mama. Ok, ça va, merci na ndenge opesi nga parole mpona sujet na biso ya lelo, mpona problème ya table, c'est ça, non? Oui, code, même code à Facebook, même code à téléphone normal. Donc code tout oyo etangami ke ya mobali na yo ou bien ya mwasi na yo. Vraiment, nga mpo na nga nazomona ke faut kosalela na bino kaka moko. Nga mpo na nga naomona, na nga mpo na nga nazomona ke faut kosalela na bino moko, po soki boko kosala oyo na code na ye, oyo na ndenge na ye, donc cela veut dire que yo olingi moninga akota na makambo na yo te, po ayeba oyo nini ozosala te. Ozomona ke bozotia te, bozosemer déjà trouble na kati ya foyer na bino, parce que yo soko olobi osalaka na code na yo, okuna mpe asala na code na ye, cela veut dire ke oyo yanga moko code eza, so naza na code na ngai yanga moko, moko code eza te, ya yo mpe code na yo ya yo moko, nga mpe moyen na code eza te. Cela veut dire ke moto amoto asa makambo na ye, parce que avant nakota, nasali code na nga na code nga na sisi na longoli yango, mpe yo moyen code eza te, parce que oyebi code na nga te. Ozomona, cela veut dire que ekomi na mwa basecret mosusu mpe ezala na kati ya basecret mosusu. Voilà, basecret mosusu ezala na kati. Nga mpo na nga, en tout cas ezotia trouble, ekotia trouble na kati ya foyer. Soki nga mpo na nga na koloba ke c'est mieux bosala code moko. Pourquoi bosala code moko? Soki bosalela code moko, cela veut dire ke mpo na nga eza neti totia transparence na kati ya mibale. Ngana neti nga na mobali na nga tosala code moko. Nga na mobali na nga tosala code moko. Nga nakotaka na oyo, donc ye kuno Facebook aza nango te. Donc nga oyo ya ngai, Facebook na ngai eza na code, toza code moko, eza na code na ye, ye mpe nani na ye mpe eza na code, eza na toza code moko, makambo to eza moko. Ozomaki moyen okosa moninga eza te. Oyo soki osala oyo ayo kotisa okangi. Donc nga mpo na nga nazomona ke en tout cas eza ndenge conseil na opesa bandeko. En tout cas c'est bien kosala code moko, parce que kosala code moko ezolakisa ke moko mpe ezali. Ozomona moko ezali na kati, donc osala code moko, parce que ekozala okuna yo badi nango kota te, eza bien te. Mais sikoyo mama Babi, soki eza mingi akoloba eza te, mpo mpe sujet eza mokuse, donc eza vraiment facile mpona korépondre. Nga mpo na nga na komona mpe na moto asala ndenge na afandeli te kokani. Mais nga mpe mpo na nga conseiller, soki mpenza bozala bolingani ya kolingwa solo mpo bovanda bien, nga na mpona obomba te, ye na obombelaka te. Voilà. Oyeba akozala ngo mpe mibale misato, neti boye bozosalela moko, yebi kaka bosalelaka moko, to oyebi kaka bosalelaka moko, soka nde aza nango mpe mibale misato, eza nango kaka sodeka. Yo moko kaka na kati ya motema na yo kaka oyeba oyo nini ekosalela ozosala. Olobake osalelaka moko, nga nazala nango mpe mibale, toyeba azala nango mibale, toyeba yo moko motema to motema na kati na yo. Mais conseil nde. Na ndenge ya solo, na ndenge mpenza ya bolingo ya solo, c'était kosala moko. Donc voilà, ozala na discipline personnelle te moko ekelo azosalela eza boye, eza na discipline personnelle, voilà. Ok, en tout cas, merci mingi, maman Babi, mpona idée na yo. Merci mingi, toza toujours ensemble. Soki idée mosusu eye, okoti. D'accord, merci mingi, tozozela yo, maman Babi. Merci, voilà, on est ensemble, hein. Voilà. Bonsoir, bonsoir, bandeko bauti okota sikoyo. Papa Miguel, bonsoir, bonsoir papa, bonsoir Ivo Nakin, bonsoir. Nani susu akoti? Nani susu akoti? Voilà, Maya Marceline Mbala, bonsoir, bonsoir. Bonsoir Yabido. Bonsoir Yaya, bonsoir. Vraiment, bandeko bango wana bazotala yo, famille mobimba bango wana bazomona yo, nayebi te mwa bonsoir nano avant tokota na sujet na biso. Oui, bonsoir, bonsoir. Généreuse, napesi yo mbote, nga mpe nasepeli komona yo, vraiment ba bisous ebele place ozali. Papa Miguel, napesi yo mbote vraiment place ozali. Nade Elonga, napesi yo mbote. Ma fille Dido, napesi yo mbote na France. Julie Bolia, bandeko nyonso baza na kati ya ligne, napesi bango mbote vraiment. Napesi bango mbote vraiment, bozala bien place bozali, bolanda mpenza émission vraiment très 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 bien. Donc baréponse mpe topesa mpe baréponse ya bien na lisolo yango parce que eza makasi mingi. Il faut tokanisa mpona kopesa baréponse. Ça, c'est vrai. En tout cas, vraiment, ça c'est bien olobi ya solo ya putu, mais ya putu tokota nano na kati ya lisolo na biso mbala moko. Oyoki sujet ndenge ezali, nayebi te mpo na yo eza ndenge nini makambo yango? Mpo na nga vraiment, merci papa Miguel, merci. Nalobi oui, mwasi oyo babalani na mobali na ye, soki babalani, faut bazala code moko parce que Ah, donc wana sikoyo toprécise soki babalani. Voilà, eza 1 plus 1 égale 1. Donc faut bozala na code moko, boyebani, secret ezala te, secret ezala te. Mpo na ngai eza bongo, so bobalani, faut bozala na code moko. Mais so bobalani te, so bobalani te, bokozala na code moko pourquoi? Peut-être nayebi te, parce que mabala mingi ekoma nde bato bakoyokana, nayebi na nga te nde bato bayokanaka. Tovanda na biso, totala nde tozokendele, après tokobalana, wana eza nde mosusu. Mais soki bobalana, il faut bozala na code moko, makambo nyonso ezala bomoko, nyonso bosangisa yango, bozala esika moko, bozala na code moko mpo problème ezala te, mpo bobatela couple na bino, ezala makambo nyonso ezala sur la table. Donc bokoki kobombana te bamakambo, parce que ekoma bokomi neti na keba keba keba, ebendaka mpe mwa makelele na kati ya couple. Donc so boza na couple moko, je pense que ezala bien, ekozala bien, parce que ekoluka aider couple ezala na maladi ya bamakambo ebele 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 te. Voilà nanu mpona première position, réponse. Mais mpona première position. Bolimbisa, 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 appel. Papa Denis Lopala alobi jamais, moto na moto asalela code na ye mpo baproblème ezala te. Wana papa Denis moto alobi, nayebi te yo olobi nini. Pourquoi moto na moto asalela code na ye? Pourquoi moto asalela code ne? Mpo na nini? Parce que bobalani, boza mutu moko. Son ya putu, son na yo ekimi, nayebi te soki ekimi epa na yo bi epa na nga. Mpa na yo eza bien, mpa na yo eza bien. Mpa na nga eza bien, donc son na yo ezobima te. Nayebi te pourquoi. Kata biso video nde bazoperturbe biso, franchement chaud na son na nga. Nayebi te est ce que ya putu emeka koloba, mpo nga na oyoka su ya putu te. Nayebi te soki bino boyoka ya putu. Nalobi c'est bon. Voilà, nga nazoyoka ya putu te. Mais nga azoyoka yo. D'accord. Balobi bazoyoka nga, oui. Non, tozoyoka ye, donc bango baoyoka yo, mais nga naoyoka yo te. Ah oui. Bandeko bakataka biso live na biso, franchement eza pasi. Donc voilà, mama Généreuse ata azoyoka yo. Bandeko mosusu, s'il vous plaît, bokoma nanu toyeba soki ya putu azo, soki bozoyoka ya putu très bien. Eh, so boyoka nga botya ba ok, pardon, so boyoka nga botya ba ok. So boyoka nga botya ba ok. Nga nazoyoka na ngai ya kutu te, donc nyonso ya kutu azoloba nazoyoka eloko te. Donc nayebi te. Bazoyoka nga. Bazoyoka nga. Okati video obandeli kosala demande comme ça okota. Ok. Même problème, même problème, même problème. Nazo donc appel ezokota kaka nazo bata plus appel ezokota ya Messenger. C'est bon? Nayebi te bandeko no baobenga na Messenger, est ce que bozomona tozosala live ou bien bozomona te? Nayebi te. Nayebi te. Bonsoir à Jeti Bilomba, bonsoir à Magali Lomama, bonsoir à Mayaya Lili Nzali, bonsoir. Donc, ya kutu bato nyonso baoyoka yo sauf nga. Donc, Mais nga kokata comme ça obandela demande na yo yaya s'il te plaît, mpo nga mpe nayoka makambo yo ozoloba. Voilà, ya kutu akata video na ye, kata video comme ça obimi obandeli demande na yo, parce que là je suis vraiment désolée na bato baobenga biso, franchement je ne sais pas. Donc bazoyebisa biso video, bolimbisi. Voilà, bolimbisi ya kutu meka obandela. Ok, ya kutu ameka obandela kosala demande na ye, franchement. D'ailleurs, aussi les trans, c'est ça aussi les... Parce que nazo tellement po bato bazo fo naza obligé na toucher écran, ezo bouger, ezo bouger, donc voilà. Voilà, tozomona, tozoyoka, voilà, baya donc bino bozoyoka ya kutu, mais nga nazoyoka ya kutu te, moyen to marcher bien ekozala te, je suis désolé. Donc eza na bandeko oyo nayebi te soki baza na biso na ligne ou pas, bazomeka kokota na appel normal, bazokata biso video. Donc bandeko na nga, s'il vous plaît, torepetaka eloko heure nyonso, heure nyonso, heure nyonso, so tozosala live, olingo intervenir na émission, benga biso na 0032 465 23 34 24. Telefone yango oyo torepetaka heure nyonso, telefone oyo yango eza nango libre, donc soki obengi yango okoti directement. Donc soki ozobenga biso na Messenger o intervenir, ozokata biso nde video, donc voilà, wana ozoede biso te, ozobebisela biso nde émission. Voilà, donc bandeko yango wana, en attendant tobenga numéro yango oyo, Denis Lopala, numéro yango wana, benga comme ça toexplike biso. Papa Miguel, tout ça, bino bato nyonso tu, bandeko nyonso tu boza en ligne, bobenga biso nanu boexplike biso mpona nini papa Denis olobi ke non, il faut moto na moto asalela code na ye mpo problème ezala te. Neti problème nini? Neti problème nini? Voilà, oyo ekoki kosala ke moto na moto asalela code na ye. Awa ya kutu auti oloba ke voilà, son, voilà, problème yango wana. Problème yango wana ya son. Oh, problème ya son. Nayebi te nasala ndenge nini mpo son ezonga, bolimbisanga. Nayebi te soki boyoki nga sikoyo bien. Voilà, nayebi te nameki kotouche mwa moke, est ce que boyoki nga bien ou bien boyoki nga ndenge nini? Papa Miguel, nayebi te sikoyo nameki kobouge mwa moke, est ce que boyoki ngai sikoyo bien? S'il vous plaît, bosala nga signe mpo nalingi te tokata video na recommencer lisusu. Est ce que toyokani sikoyo bien ou bien toyokani nanu kaka te? Papa Miguel alobi son ebebi, son ebebi, est ce que ebongi to ebongi te? Mon Dieu. Voilà, Nadia alobi on attend lui. Donc son ebebi, nazala obligé na kata video. Mama Babi, s'il vous plaît, so bosala. Voilà. Donc, ok, elakisi ezongi alors. C'est que boyoki nga. Oui. Voilà. Guy Bomi alobi azoyoka nga. Papa Miguel alobi matisa volume. Papa Miguel na matisi volume ntina suka. Eza bandeko bazokata biso video nde bazosala biso mpasi. Nami kokanga television bolimbisa nga. Nakanga nanu son kuna. Comme ça nakoma calme. Voilà, bolimbisi parce que voilà, Generose alobi non. Nameki na kolongola mwa makelele moke na ndako, nayebi te soki boyoki nga sikoyo bien. Vraiment, biso tokomi na biso vraiment émission ekomi okende na ngo vraiment bien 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 bien. Ndeko na biso oyo nayebi te soki ndeko yango mpe olingaki intervenir, soki mpe olingaki oloba nini. Donc voilà. Nade Elongo alobi essaie de recommencer. Papa Miguel alobi c'est bon. Bato mosusu balobi c'est bon. Guy Bome alobi ye mpe azokanga c'est bon. Nade Elonga namoni makambo on dirait comme okoma côté na yo mwa moke parce que déjà trois personnes babi bazoyokanga très bien. Nayebi te ya Putu. Ma Putu bandela demande na yo. Ma Putu na sir azomona biso su te. Bandela demande na yo comme ça okota. Tomeka nanu kosolola. Vraiment masolo na biso ekomi très bien. Voilà, merci mingi papa Miguel abi c'est bon. Nadia Rebecca, bonsoir, bonsoir bandeko na ngai nyonso. En tout cas bolimbisi bolde ba vraiment nayebi te tokoloba nde nini, mais bon. Nayebi ke au fur et à mesure bandeko bako comprendre ke il faut babenga na numéro oyo. Voilà, donc problème na biso yango wana. Donc faut toyeba est-ce que soki boza mwasi na mobali il faut bosalela même code ya réseaux sociaux et puis ya téléphone normal, parce que tomonaka na bandako, toza na bandako, problème na biso yango wana. Toyoki déjà bandeko ba intervenir, toyoki déjà mama Babi a intervenir, toyoki ya Putu azalaki na biso na ligne. Je crois, je suis sûr que akozonga. Voilà, asali déjà demande na yo, demande na ye. Tozongisa ya Putu, bolimbisa, tozongisa Putu. Donc bandeko bazo intervenir déjà, balobi ke vraiment Ndoi Soleil alobi na Espagne so mobulu ako mpe Espagne mosika mpe awa. Mama Soleil, Espagne mosika. Voilà, donc mais nayebi ke ezalaka wana lokola déjà na Belgique, na baFrance, na baHollande ebongi, na Espagne mpe kobonga kaka. Donc voilà, ya Putu, meka nanu koloba ya Putu, parce que nayebi te soki tour oyo na oyoka yo. Mama, loba nanu mwa loba na mwa moke toyoka yo. Voilà, yo mpe so babandi okata ya yo. Mpo na koloba, napesi ndoi na yo. Voilà, mais tout nga nayoki yo déjà, c'est bon. Voilà, Généreuse balobi nga désolé, nga nazoyoka eloko te, son eza na se. Nayebi te son yango eza na se. Mama Généreuse, nasala ndenge nini? Parce que natie volume ntina suka. Donc ke et puis natie ntina suka, nayebi te na kosala ndenge nini, parce que en tout cas une fois baappel ezokota, yango nde ebebisaka son ya live na biso. Bolimbisi vraiment, nayebi te tosala ndenge nini. Voilà, sikoyo ezongi, mais eza kaka na se. Yaya, tiata baécouteur, pardon. Mama Généraux, tiata mwa baécouteur, parce que ezolekisela biso temps. Moye mpe tokata video to recommencer eza te, mpo heure na biso ezokende mbangu. Kala te il faut tolala, lobi misala. Donc voilà, tobandaki déjà émission na biso retard. Totia ta baécouteur, mama Espagne kuna tia écouteur, mama Hollande tia écouteur. Vraiment papa, ata bata France bazoyoka bien, bata Belgique mpe bazoyoka, bata Allemagne, bata Hollande, bata France, s'il vous plaît, botia ata baécouteur po toyokana très bien, pardon. Voilà, donc tonga toyeba sikoyo, papa Miguel, sujet na biso eza moko wana, mpo na nini? Voilà, Nadia Rebecca bi volume eza bien. Merci beaucoup Nadia Rebecca. Paul, est-ce que eza obligatoire mwasi na mobali il faut basalela même code ya téléphone? Soki oui, pourquoi? Soki mpe non, pourquoi? Donc voilà, problème na biso eza yango wana, tome koyeba est-ce que il faut ka bosalela même code. Tozwaki déjà mama Babi auti obenga awa. Mama Babi apesi opinion na ye, alobi ke mpo na ye eza logique, il faut bosalela même code parce que po bino entre bino secret ezala te. Voilà, nazo bouger tellement téléphone mpona koyamba mama Putu. Donc po secret ezala te entre nous, ezosenga biso il faut tosalela même code. Mais eza na papa mosusu azalaki na ligne na biso, papa Denis Lopala, alobi ke non, il faut moto na moto asalela code na ye mpo problème ezala te. Yango tozolinga toyeba, il faut kosalela problème yango ya nini au fait? Neti problème yango eza nini oyo eza ke moto na moto asalela code na ye mpo problème ezala te? Problème yango nini? Nini, voilà. Yango tozolinga toyeba. Et puis soki faut tosalela code moko, pourquoi faut tosalela code moko? Mama Babi, mpo na ye, alobi ke eza normal, il faut moto na moto azala na secret ezala te. Voilà, mama Putu, tozwa papa Miguel. Allo, bonsoir papa Miguel. Maman Soleil. Vraiment. Amen papa na ngai, amen, amen papa na ngai, tosepeli koyoka yo. Et bonsoir aussi à maman Poutou. Tout le monde a dit à maman Généreuse des autres. Amen. Nayoki sujet, malgré nakoti na retard, je viens de boulot. Eza sujet moko eza un peu très important. Si je me permets, eza sujet moko naza nango na maboko ya une couple comme ça, ba couple nigérien, mpo naza suivre bango, bayelaki ngai dossier wana. Omona mwana mobali aza na telefone na ye, nano eza na code mpo efungama, faut otya nano mosapi na ye moko, nano telefone efungwami. Okuta esika bamessage, faut code. Okende na bawhatsapp, je sais pas comment elle fait, okende na bawhatsapp, code. Okota soki na nini, code. Okende esika galerie ya bafoto, code. Baye mpena aza mine partout. Na telefone wana. Alors mpona kokende mpenza bref, moi je trouve que eza na importance te kozala na bacode na telefone ou na baréseaux sociaux oyo eza privé, tandis que boza ensemble, mwasi na mobali. Alors bozo se représenter déjà une personne. Selon la Bible, okomi motu moko, même si bozovanda esika moko, bozokopartage vie na bino moko. Donc se compter na kati ya likambo na confiance. Alors j'ai compris que confiance na bolingo eza deux choses différentes. Donc je peux essayer d'expliquer ça. Nakozala na confiance na yo, me naza na bolingo nyonso te. Nakozala na bolingo na yo, naza na confiance na yo te. Alors na bacode ya telefone, manque ya confiance, et puis se prouver eza tromperie. Ndenge ozokosa ndenge oyo oza na confiance mokolaka eloko moko boye, peut-être osalaka nango mpe eloko moko ya mabe te, peut-être ozala no mpe moto ya mabe te, mais kotia kaka bacode wana déjà na batelefone, eza bamanque ya confiance entre les deux personnes. Donc soki les deux personnes, les deux couples, mwasi na mobali, bozo kovivre bwana confiance te, ça sert à rien koavancer, faut kokende liboso na couple na bino. Je peux donner exemple, mama Solange. Oza na papa na ndako tokoko boya, papa moko akenda na ye mbongo wana, aleki na papa, aza na ah, obengi papa ya motu moko ayetika mbongo, tout ça, tout ça. Na we papa na bino opesa mbongo, madame nanga Solange wana batiki to 500 euro ere papa oya boyebisi 500 euro, mais bataki babenge ngai boye po ngolaki 100 euro, tineli 100 euro tikala. Papa pa alobi eloko te, ekiti mo ndenge normal. Alors deuxième fois, tomoni kutu Solange na matonga tolia. Ah. Siko confiance oyo papa azalaki nango mpa na yo ekomi likambo opesi nga bolingo ezali, mais partenaire oza na basecret moko boye olingi na ye aya ozala ya mabe oyo olingi na ye oza na moto ya makambo ya yango code po eloko nazokaka moto oza na telefone moko, telefone oyo eza na carte code po telefone efungwaka po elongi na ye osala eloko nini, tandis que mibale soki na confiance, mwasi oza na confiance mobali na yo, sert à rien code téléphone, code papa, ça sert à rien, eza importance te, eza nango na importance te ya kozala na code parce que Maman, papa Miguel, pardon un instant. Maman Poutou, nayebi te mwa baretour mo ezosala, nayebi te so eza epa mama Poutou, je sais pas, parce que mama Soleil alobi papa Miguel ozoyokana susu bien te. Donc nayebi te na mwa son epa na yo te, mpo nazoyoka mwa baretour mo ezosala, nayebi te eza baretour ya nini, parce que mama Soleil a déclaré nameki na komatisa mwa telefone no likolo. Loba nanu, papa. Allo? Oui papa, loba na wana comme ça toyoka nanu, mpo nga nazoko très bien, mais toyoka soki bandeko baoyoka yo. Ah, donc ça sert à rien ya kozala na bacompte oyo partenaire na yo ayebi te, mobali na yo ayebi te, mwasi na yo ayebi te, parce que topartage nango vie moko. Problème oyo ekoyela yo lobi, ekoyela ezwi ngai mpe. Donc soki oza na bafacebook, bato oyo osololaka na bango bakoyebanga, parce nga na mwasi na yo ou na mobali na yo, bakoyebanga. Mabe ekozala kaka no peut-être yo mwana mwasi ozalaka na bakambo na oyo ya bavie na yo ya kala. Alors motu wana ya kala wana, soki ozotindelo batesto, soki ndenge papa esalaka mabe, il faut oyebisa déjà papa: "Totala, motu azalaka boye, motu azalaka boye." Donc olongoli ye mabe ezala te. A des fois bozalaka na ligne nde napesa exemple na nga, toza na ligne. Moi, des fois je au boulot, ozomona papa ezaka azolanda bino émission, akoti na compte na nga, azo kosuivre émission, oloba: "Papa Miguel ezozanga te, eza chance." J'ai rien à cacher, ye mpe rien à cacher epa. Donc papa Miguel, donc c'est que il faut kobanda yango déjà ata na fiançaille, donc ata boza bafiancé, donc bobandi yango déjà, ou bien ezosenga mpena ti ere mpena bokobalana, mpena bokomi vraiment motu moko, ou bien Babanda yango ndeni na fiançaille, baza na esika moko te. Biso nayebisa o nga na fiancé na nga toza na ndako moko, mais toza na basi te. Moi, je sais pas, parce que moi je suis chrétien, ma proposante aussi elle est chrétienne, ma fiancée. Alors tozali ndako moko te. Ye akozala na compte na ye, par exemple ya telefone na ye na ndako na bango, ou bacompte oyo eza baréseaux sociaux, nga nayebi yango, ye pa yebi yango. Toza na biso na basecret te, aza eloko na kokomba te, parce que nayebi futur na ngai. Quelque soit tozala bafiancé, quelque soit tozala ye, rien ne change. Parce que naza sûr et je dois être avec elle. Naza sûr, eza susu eloko moko susu ya koprouver mpe moto oza na ye, koprouver moto oza na ye. J'ai rien à cacher avec toi, fais-moi confiance. Na eloko mabe te, tout ça. Peut-être soki boza na esika moko te, même code ya face, soki je sais pas, Facebook ou quoi que ce soit là, on peut comprendre. Et ozala esika moko te. Ensemble akotaka. Eyokana bien te. Des fois Makelele mo ezosala. Nga aza na mosala. Donc c'est comme ça. Donc moi je pense que ça sert à rien ya kozala na ba secret, surtout boza dejà ba couple, boza esika wana, eza ko prouver que oza na confiance ya mwasi na yo te, oza pe na confiance ya mobali na yo te. Ou boza na ba biloko mosusu eza cache cache, bozosalana na nsima nsima, c'est important que moninga ayeba. Alors parce que to partager na yo vie moko, naza eloko ya kobombela yo te. Mosusu ezokota na compte ya jalousie. Wana esiko ekomi eloko mosusu. Ba jalousie mosusu ezalaka oyo balobaka na Afrique, loba yango eza mal placé. Ba biloko mosusu ekozala pe ya ko comprendre, c'est normal. Nga nakutana na bato boye, mwana mobali me basololaka te na mwasi na ye, bakabwana naza ba réseaux sociaux, aza très bien, mais mwasi mpe moko asali jour azonga ye ko comprendre biloko ya siko tokobomba na ba code mpona eza na importance te. Donc soki naza na Facebook, mwasi na nga na droit akota na Facebook na nga, mobali na droit akota na Facebook na nga, rien ne change. Ba réseaux sociaux, rien ne change. Alors téléphone, code eza na téléphone juste mpona protéger téléphone. E mosusu papa yebi, mama yebi, téléphone na yo code mosusu, okota na galerie ya ba photo code mosusu, okende na Messenger code mosusu. Nayebi te comment basalaka babiloko yango. Na WhatsApp code mosusu. Donc il faut fongama, faut tia elongi na yo moko. C'est bizarre. Qu'est-ce que tu caches? Alors soki ozovivre eza na ba cache cache, c'est pas normal. Eza na babiloko oyo eza cache cache. Donc soki nga nayebi naza na nga na bato moko ya mabe monte shela na nga, mobali na nga mpo na nga asema te. Soki toza mwasi na mobali, toza na ndako, eza mpo na ntina te naza na ba cache na basala. Soki na nga nayebi te, mobali na nga ya eloko eza te nga nakoyebisa papa: "Papa, tala motu oyo na Facebook azokomelanga ba papa, mama mpe ntango motu namoni aosila kobanda nga deja mabe." Oza mpona. Mais papa Miguel, ah, papa Miguel, oui, donc wana sikoyo ntango tozoloba bongo, eza ke bino mibale bopesi, nga napesi ya nga, yo mpe opesi ya yo, mais eza teke neti mosusu omona ke mobali alingi kaka bon, yo opesa nga lokola yo oza mwasi, yo nde faut opesa nga, mais ya ye aopesa te. Siko neti na baka moko ya bongo. Mwasi naza nzete. Vraiment. Nanga mobali baza na côté nanga et la différence eza ke non, mwasi apesi, mobali apesi te. Mobali naza na droit kosala ba bêtise, mwasi natikalaka na ndako esclave ase. Donc non, toza so mwasi aza na mobali mpo aza nango. Mpona nini kaka mwasi? En tout cas. Apesa te. En tout cas, mwasi ya papa Miguel faut asepela, azwi mobali ye. Félicitations vraiment. Mwasi no asepela, asala mabe te. Amen. Donc eza ke mobali aza ayebi ke non, mwasi na nga aza na code boye, mwasi mpe aza na ba code boye. Si ya quelque chose oyo ekomi kosala bino mabe na ba réseaux sociaux, peut-être oza moto moko akoti libanda, osala biloko moko neti ba message moko ya bien te, babiloko moko ya malamu te, bosololi yango si: "Ah papa, tala moto oyo abandi kosala mabe, ebandi mabe." Soki papa na zuwa adécider: "Bon, longola ye," kasi po abeti libaku, olongoli ye. C'est pareil aussi. Facebook, mama pa kokota, tout ça, asali boye, asali boye, c'est tout. Mais soki nokoti na Facebook ya papa mpe na Facebook ya mama, ozosola na mutu ye mosusu, mutu wana azokanisa ozosola na mutu boye, olobi na ye très bien ke non, mutu ozosola na ye. Eza papa te, eza mama. Voilà. Eza mama te, eza papa. C'est normal. Voilà. Olobi na mutu oyo bozosola na ye. Po C'est vrai. ayeba no ah bosalela Facebook moko. Eh, soki papa koti, eh mosusu copine moko ya mama akomeli copine na ye lisolo, ah ndenge lobi te, eza ye te, eza papa. Voilà. C'est clair. Ça c'est bien. Eza mabe te. C'est pareil aussi, même yo maman boti na Facebook ya papa, abi na communauté eza ami te, eza papa. Ça sert à rien. Ozosala lokola neti eza papa, eza papa te. Olingi opiéger lokola neti mwasi ya bato kwa opiéger, osala neti ke non, bon, natala nanu soki babetaka masolo ya bolingo kwa obandi kopiéger neti moto. Parce que soki okomi na défense, c'est-à-dire déjà que non, oza na confiance ya moto oza na ye te. Oza na confiance na ye te, donc olingi obanda kovérifier babiloko moko boye, tout ça, tout ça. Donc voilà, mais en réalité, soki nazosala, naza na compte oyo nakuti eza ya ngai te, par exemple eza ya fiancé na nga, soki moto akomi te message, je peux répondre comme si que je peux pas répondre. Mais papa Miguel. Mpona détailler que non, eza ye te, eza moto boye, eza nga. Papa Miguel. Signe ya respect. Voilà, oui maman. Ou, omoni na oyo olobi wana eza très important. Bonsoir DJ Papi Tubadi. Na oyo olobi eza très important. Pourquoi? Omoni eza na couple moko boye, nga mpe nayebaki avant kala ye mwasi azalaki na esprit moko ya mabe te ya kopesa mobali na ye code. Mobali na ye asengi code, asengi code, baye kopesa na code. Bango kutu babalanaki même pas, bazalaki copain copine. Sikoyo mwasi ayesi mobali te, mobali ayebisi eke opesanga code na yo. Mwasi babi te, ngai nakopesa code bon te, yo mpe lifo opesanga ya yo, topesi biso mibale. Sikoyo bapesani bacode, mobali mpe aboyaki te, komanda olinga mwasi nde apesi ye code, mwasi mpe apesi code. Sikoyo problème ezalaki nini? Mobali ya mwasi wana azalaki trop zuwa, et puis azalaki trop brutal. Donc omoni ndenge otosouligner eloko wana, obi ke soki motu moko abandi kokoma, ye bana azokomela, par exemple neti nga naza mwasi, obi ke eza na bagarçon mosusu nde eza kaka ah, mama boni kuna, mama boni yo santé, tout ça, ndenge babandaki kosala sere na biso. Sikoyo mobali na ye, soki ye moto aza na ligne, copain na ye wana, na place aexpliquer ke non, eza ye te, eza ngai copain na ye, tout ça, akoexpliquer te. Ye directement bandi kofinga moto azokoma, kofinga yo oza nani, kokomelaka so mwasi na nga te, imbécile, soko ye yo. Donc kofinga, afingi yo na afingi yo, après nsima asisi kofinga yo, abloquer yo. Ozomona azobebiselo peut-être barelation ozalaki nango. Peut-être à partir ya wana mpe ekoki mpe kosala mpe motu akoma mpe kose méfier, peut-être kopesa mpe code ya telefone na ye ou bien code ya ba réseaux sociaux na ye. Balobaki au début, eza problème ya confiance. Eza likambo na confiance. Eza moto oyo déjà bakomeli yo message, obandi kofinga kuna so te, déjà eza manque de respect. Moto oyo akomeli ye, oyebi ye te, so obandi korépondre oyo déjà ndenge wana, c'est mal poli, on peut dire ça comme ça. Même si aza mwasi na yo, même si obala ye, yo moto akomeli ye message, message yango eza mabe, répondre oyo aussi calmement: eloko oyo komi eza bien te, aza femme mariée, aza boye, aza boye, mais à la prochaine kosala so bongo. Ekisi ye na ndenge moko ya kimia. C'est pas bando kofinga, c'est pas bon. Alors so moto azwi code, mobali azwi code ya mwasi, oyo kosolola na nsima mwasi, tout ça, tout ça, c'est pas bon. Wana sikoyo ekomi eloko mosusu, ekomi zuwa. Mais sikoyo zuwa yango sikoyo edéborde, zuwa yango edéborde, sikoyo zuwa yango sikoyo eza ya mabe. Bazuwa, zuwa na eza permis, eza nango permis na kosala mwasi nanga zuwa, mwasi bakosala zuwa. Il faut toyeba zuwa basa ndenge nini, parce que mobali akosala ndenge akosala mpe cousin ya mwasi ya sete zuwa. Wana eza koloka. Donc ozalaka kaka te. Soki ekomi na baniveau wana, sikoyo ekomi mabe makasi, ekomi mabe. Loba na motu ke non, oyo na ozosola na ye eza ye te, c'est tout. Donc motu te moko azocomprendre ke non, ah, oyo eza ye te. Oyebi te, ozofinga ye, okomeli ye soki ndenge nini, ezoki ndenge nini. Non, ozala malamu te, mabe makasi, parce que nga nayaki ke nazala nanga na problème na motu te, naza na compte na personne, rien n'empêche chance na ngai nakota na compte na nga eza te. Ok. D'accord. Non, ezali ye eza fiancé na ye te, ye benga ye na r mpe na ba r orépondre normal. Donc ndenge wana bokosolola mpe mwasi na mobali so bopesana bacode bongo tusa tusa, bokosolola na bino, bobongisi yango, parce que faut toyeba eza ba réseaux sociaux. Mwasi na yo azalaki mpe na bavie na ye kala. Biso mibali totikaka mbala moko te. Aza na bavie na ye kala. Moto moko boye akozwa abelaki mwasi oyo boye mati ye alanseka eloko moko boye ebebisa. Alobaka kobwaka mobali te mona na maîtrise tani ebebisi makambo, or que ye mosusu mwasi eza innocente, ayebi eloko te. Donc il faut toujours kosolola, kobongisa biloko mosusu. Yo mwasi ayebi soki oza na confiance mwasi na yo wana, eza eloko eya eloko mosika te, au moins ke ozala na confiance na ye te. Mosusu, papa Miguel, papa Miguel, nga nayebi couple mosusu, mobali apesi mwasi na ye code na ye ya Facebook be ya baréseaux sociaux nyonso ye asalelaka, apesi ye code, mais quelque part soki akei, aza na code mosusu, afungola bacompte mosusu oyo asalelaka sa mwasi na ayeba. Ezali. Mama, kasi yango nauti koloba, demande ya confiance. Ezali. Te, ou bien aza na bavie mosusu, mobali aza na bavie mosusu derrière, aza na bavie mosusu, eza manque ya confiance. Ngai, mama Soleil, je pense tu sais, ngai naa na deux Facebook, naa nango mibale, tous les deux ma fiancée RC. Naa nango tous les deux, ayebi naza nango mibale, dans le sens ke mosusu ezalaki ya kala, nasalela yango te. Bavie chrétien, makambo mosusu religieux eyaka, makambo Nzambe ekotaka mingimingi, esengaka mo baintervention mosusu. Mais tous les deux, c'est sikoyo moto oza na bafacebook soki combien, bacompte mosusu, bamot de passe soki combien, eza six. Loba okóma lokola mama Sola, eza na ba 4000 et quelque ami, etondi yango, osali mosusu. Peut-être. Voilà. Soki oza nango 10, opesi mwasi na moko, mama, eza confiance ya confiance, baza na confiance te. Un mosusu bolingo ezali, mais confiance entre les deux personnes, confiance eza su te. Soso mpe confiance ekoma ezanga na bolingo, yeba ke ezokende mpe ezobeta mpe mwa bolingo moke mpe ezokende na kokufa. Ça, c'est Donc vrai. voilà. Ça, c'est vrai. Donc ça sert à rien de kozala na bamot de passe soki 10 na telefone oyo mobali na ye ayebi te, ça sert à rien, parce que bopartage na ye vie moko. Lobaki boza na babiloko moko eza caché caché là, moi je peux pas. Mingi mingi mibali nde bazalaka nango, mingi mingi ezalaka mibali nde bazalaka na bacode ebele. Mwasi akopesa code na ye, mais mobali aza na code mosusu. Voilà, mobali aza na code mosusu. Makambo ozobisa bino eza solo. Bon, nabeti lisolo parce que bato nazolanda baza bato ya média na biso te. Mobali aza na telefone moko, soki afongola telefone, faut mosapi na ye okota na galerie, il faut code, faut que na Messenger, faut code, faut que na WhatsApp, faut code. C'est chaud, hein? Comment okangi babiloko wana tu na motu? So otuni mpe nimero ya mwasi ya telefone na mwasi na motu, oyebi te, mais bacode ya telefone tala ebele, ozokanga yango nyonso na motu, mais nimero ya telefone ya mwasi na yo oyebi, il faut tala na contact. C'est honte, ça. C'est grave. En tout cas. Bacode ebele ebele, c'est pas bien. En tout cas, c'est une bonne sujet moko eza malamu, maman Soleil. Merci beaucoup, papa. Nga, pour moi, ça sert à rien kozala na ba deux codes ou trois codes, ou mwasi aza na code na ye, mobali ayebi, toyebi te. Bosola na bino eza mpe normal. Nga aza na code na nga mpe mobali adepa na code na ye, mais mama nangi nakota na code, nasala eloko moko, code yango yango wana, c'est normal. Mais ndeti awa namonaki ndoi na nga mama Soleil alobi, mais mpona nini kaka il faut code na place to banda kobeta na masolo yango ke yo pesa ya nga, napesa ya yo, mais mpona nini kaka il faut kotia code? Nako répondre na sens, nako répondre yango na deux sens juridique. Kotia code, par exemple na portable, mpona kotia code, un mosusu bana basimba batelefone na biso mingi, babetaka baje. Alors soki oza na code te, mwana akotaka na numero moko boye, ba akobenga mpe appel moko boye sans que ayeba, akobenga baafricain. Okobenga mpe parce ngai moko nango ba verite, telefone nanga ezalaka na kode te. Boye nasimba telefone boye, soki nde nazosala, nabengi nanga bafe sans que nayeba. Alors kotya code eza juste mpe koprotéger kaka telefone, mama, biloko mosusu. Donc eza na sens te, donc eza na protection nga nakoloba na ndenge wana. Pas que o ezala boye, ezala boye, ezala boye, ezala boye, nakozala na code, mwasi akoyeba. Ça, c'est bon. So nakomi na bacode na Facebook, faut mot de passe ezala. So bacode na mot de passe, c'est la même chose. Donc na Facebook, mwa mot de passe ezala. Esunga eloko lelo mpe nazoyeba te ya na telefone awa, WhatsApp, faut ezala na code, na code bango na yebi te. Okota na galerie ya telefone, otala bafoto na nini, code wana, yebi te ndenge bayo kosala wana, mpe nayebi te. En tout cas, merci mingi, papa Miguel. Pambola bino, kimia nyonso ezala na bino. Amen. Merci, papa nanga, toza voilà, merci, toza ensemble. Merci mingi. Oh, voilà, wana ezalaki bongo papa na biso Miguel. Donc naseki vraiment. Bonsoir à Giscard d'Estaing, Juif noir. Bonsoir, bonsoir na bandeko nyonso bazokota sikoyo. En tout cas, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Esengo omona bino, mais nayebi te mama Putu, Nadia Rebeka alobi ça dépend. Nayebi te ça dépend na ndenge nini, Nadia Rebeka. Nadia Elonga alobi: moi, j'ai une copine, elle a fait presque 6 mois pour connaître les codes de son mari. Elle regarde de temps en temps, elle écrivait dans un petit, Un petit papier. Ah bon? Donc ye copine na ye asali 6 mois mpo ayeba code ya mobali na ye. Donc soki comprendre idée ya mama Nadege Coiffure, eza ke mwasi abandaki kotala code yango, azoyiba malembe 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 ti aye kokanga code ya mobali na ye. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, Nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.